Dis à Centimètre d'arrêter ça, ça va trop loin. Karine azalaki na parquet lobi. Ça va trop loin. Là, ça va trop loin. Te, Manike, nga na osenga Centimètre. Centimètre, oza impoli makasi na sens ke lisolo abongo koka babimisa yango te. Mpe na biso baze ko amérite respect. Eza te kozwi ozwi conversation na yo na mwasi na yo oyo azoloba ba n'importe quoi, ozwi otindeli le news mpo bapublier. Mais non, déjà eyanga naokaki conversation ya Senti na Karine ya buzoba bongo esala yenga bien te. Etake Félix Wazekwa aza intellectuel, bakoexpose Wazekwa boye te. Omoni lelo soki Karine ake Makala, nga na okende osenga Wazekwa pardon jamais, nakende osenga Wazekwa pardon jamais. Aldo. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote Nathalie Makope. Amama. Mame. Amama. Mame. Amada. Amada. Désormais bana poto, mokili mobimba, fimbu na fimbu, toengage bareporter ya bamatanga, bafeti, bacérémonie nyonso. Tu mwana poto oza na besoin ya kosalisa na Kinshasa, ezosenga filmage, montage ya danger, tozwi vraiment ba cameraman moko professionnel, bamonteur moko professionnel. Obengi biso na numéro eza affiché. En tout cas bokozala déçus te. Toutes sortes ya manifestation, matanga, fête, anniversaire ya mwana no aza na Kinshasa, ya ndeko no aza na Kinshasa, collation, makambo nyonso tu oyo ezosenga bovivre à partir ya Kinshasa, contactez toujours fimbu na fimbu na numéro eza affiché. Bokozala toujours déçus te. Thank you very much. Keleka kofanda boye 7 ans ofa ya pa. Comme da initié, nga azaka initié, tuna mwana nga aza initié, nga asala mai, nga alata omitama. Soki yo oza initié, se kobebisa. Jonathan, Jonathan pa koma initié yango. Mama aza na makila, aza na makila na nga. Nabombaka te, nga naza mwana ya nganga. Papa na nga moto asala sakombi sakombi, donc nayebaka place nauti yango, nayebi place naokende. Nabombaka te. Soki botie te, mokolo tokota place mabe ezali ntango naosimba, ntango naosimbaka boye pa. Epanza ekiti yango mibengaka ndona. Nga na ndona, nga na ndona. Bonsoir, chers amis, vous êtes très nombreux en train de nous regarder à travers différents sites. Pas télévision, Fimbu na Fimbu, nous sommes toujours en direct. Annonce tosala te, tokeka mbaa moko mbaa moko. Babinga mona omela bofungoli pomisa paso te, nde toza tozopesana baconcert nde tofandi awa. Pacho RFI, Laura Chou, Pecho aleki bapeti tuna makambo na net mikolo yeyo. Bozwa ye bien baka télévision, bosabone, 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 Fimbu na Fimbu, bosabone babi Tokos Mondial, bosabone ebele, tofandi. Alors Ken Piala, boni basango ya Fally Dicap la Merveille, parce que auti kozala na production en Allemagne, hein, ça eleki ndenge nini? Non, Fally aza kwa ya musique congolaise. Ye kutu mwa tuna basango nde eza te. Il faut kota na Google, okuta pena programme ya Fally. Programme ya Fally pena eza makasi. Toza na bacontre ebele. Omoi na Congo, Pacho, na Congo soki artiste olingi obela AVC te, kolandela ano kaka makambo ya Fally te. Obela AVC. Soko bandi olandelaka ya Fally, obela. Obela, okufa. Po Fally. I'm the king, I'm the king. Babi Nzambe na Nzambe, Nzambe na bango. Il siège sur le trône de la musique et il Alors, est là. Il s'est éternisé. Sud mpe basango ya Wata. Afrique du Sud, ça va. Afrique du Sud déjà makambo epesamaki, toye na Kini mpo Kini mpe babi makambo eza. Oui, Goga, ça va. Mokonzi ya mboka awutaki Angola, bomonaki Angola nde ezalaki tombe, makambo ezalaki kuna. Ya. Piscine ya Valade plein, full à craquer, bato bazalaki ya kosepela. Mais malele babeta ye wata, babeta ye leader masasi. Te, babeta leader masasi te, ezalaka mbuyema mo esalamaki, lisasi nde ekotaki par erreur. Te, malela tokondimaka te keno baleader na so bakenda na bamboka mo babeta bango masasi, mpo tolobi lelo boye mpo leader azwi problème te, mpo so ebemba wata elalai na Ngola nde ere tobeta maso mosusu, papa Mbasa akufa déjà na mboka mosusu, tozalaka deya na méchant. Na sikoyo fo bapolite mpe bazalaka basikaka sécurité, baleader oyo bango baobengisa. Bamoni Gogan aza nanu jeune, aza na temps ebele ya musique, ozo comprendre, lisasi to ba. Eza faute na ye te, ya baproducteur. Fo bazwaka sécurité, fo ezalaka place amoni keno place oyo ezalaka désordre, fo assume sécurité mo ya makasi mpona baleader. Donc eza ndenge bamboka wana. Alors napesi na merci na sponsor na biso Primus, Emile Oyeyo, Victor Ayeyo, le charismatique JB Mpiana, souverain premier bin Adam Moto Pamba, aza en cheval na Paris, Kinshasa, pour son nouvel album Balle des matchs oyo quand même pays tikosila déjà. Mais Balle des matchs naleki kobima. Ouais, d'ici là ça bien, parce que banzembo oza na kati ba LK, banzembo ayembeli ya 50 ans d'âge na ye, banzembo ayembeli ba Cardozo, ayembeli ye ba Matie Mbumba, donc ayembeli ba Pape Teo Mukendi, la patoche, badédicace eza na badédicace ya na kati. Donc album wana eza mingi album ya badédicace na koki 50 ans. Non, album ezali Salvateur de la patrie ya Moto Pamba. Charisme a travaillé dur, parce que awa sasa bamusique te ebetaka na matanga, parce que bamosusu babisi baalbum na bango eza na 40 chansons, moko te eyokana mpaka nzembo matanga. Mais Charisme atali ke non, il faut abeta mpena musique oyo ekotikala des années, des années, baœuvre à travers ngo mpena bonne et due forme. C'est pas pareil, mpe aza na batournée minene na niveau ya mokili mobimba. Balafania. Ayaki kobeta dernièrement la Free Boss, ville elataki mpena elamba nango. Tozalaki na ye na 2 ans, Papa Wemba, le roi Mangoko, en tant qu'idole na ye. Abandaki na Metz, atamboli makolo jusqu'à arriver na couleur Madia Koko, et après akendeli badisponibilité mosusu, parce que aza très occupé makambo etali studio. Il faut quand même album ebima, parce que bafan na ye baa na nzala, parce que papa bakufa, Kester akufa, Madula akufa, moto atikali na charge ya rumba, c'est Charisme, papa chéri bin Adam Moto Pamba. Talaka ba Eva Chimanga baozela bakode koko, mama Agnès Lusambo baozela album. Muteketa, album mpe umeli 7 ans. En tout cas, moi vraiment je Non, album, faut osala musique ba œuvre. Moi vraiment je dis soyez le bienvenu, notre boss Soulé qui vient des États-Unis, parce que nous on est en cavale toujours, avion, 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 Coco Dilaso ndenge ezalaka kaka. Nasepeli, en tout cas nasepela mingi vraiment, papa chéri abimisa album na ye, parce que ewumeli, bato bakoma koloba, koloba, koloba. Papa chéri, c'est un bon chanteur, c'est un grand chanteur, un grand musicien. Yango Pacho, eza important te toloba yango, ah, parce que tozo, on boit à l'honneur de nos leaders. Nga na omela na nga na l'honneur ya Fali, omela na l'honneur ya papa chéri, omela na l'honneur ya Wata, ya nani, Ken omela na l'honneur ya Fali. Nga na omela mpena na honneur ya motu te, nga na mpona bamusicien nyonso to ya Congo. Donc nga makambo te, bato basala makambo bien. Omoni nati lelo te, zela nanu, zela nanu te, toza na baleader ebele. Ere tokomi oyo ozomela mpona mutu boye, oyo ozomela mpona mutu boye, wana eza baparti pris, wana eza important te. E mosusu nafanda na bino, peut-être ngai naki oluka place mosusu, mpo bino namoni bokabola baka. Ere bato baolanda biso, barobino baolanda, bafélix bazolanda, bakofi bakolanda, bawera baolanda, bamusicien baza ebele na bashaka Kongo. Bamoni kaka, ah, bato wana olingi ofinga Shaka Kongo. Artiste danger akoma na communauté na ye, communauté. Président Pacho, président Ken, eza vraiment important, eza important parce que toza na voice. Yo soko obeli awa, yo soko obeli, otinda Jonathan bengelanga Shaka Kongo alobela yango na TV. Mwasi ya babi azobela, Shaka Kongo atiela yango makelele. Artiste à danger. Mais bino bondimaki kaka soki bobeli. Oh, bozalaka mpe reconnaissant. Te vasali trop, ayede bato mpe ebele te. Manike, yo koboya mpena Shaka Kongo. Ere babi azobela, Shaka Kongo wana asala badémarche ebele. Est ce que oyebi yango? Alpatino akufi, Shaka Kongo asala badémarche ebele. Bondimaka ye abina mpe na clip alita bombe bolingo yanga na ye. Okompa, ifo bondimaka ye mpe. Bopesaki mpe valeur na ye, esala bien. Non, na porte parole ya Wata te. Nga azala na Wata kala. Question bongo, tuna eke yo mpo ala porte parole akabo ya Leboga te, ya Leboga, ya Leboga. Nga nayeba bando ya kina betaka masolo. Ayambanga bien so. Okotuna nde Pacho bakomi kobeta ye mpo na JB, pourquoi? Mpo nga na babetinga mpo na Wata te. Mutu babeti ye mpo na leader eza Pacho. Pacho nde mutu. Pacho nde mutu kolobaka no aza porte parole ya JB. Pacho akomi komela Primisi, pourquoi? Mpo na JB amelaka Primisi. Toyebelaka ye na bato balobi yango ekomi charisme ya JB, evandeli ya papa chéri nalobeli banado ezalaka nini? Répondre bango non. Baladio, baladio, baladio. Ouais, c'est la bonne musique, on la charisme. Abi non influence dans la presse. Evre Loba. Sololi, c'est pas pareil. Toi, la manike. Oyo bato tu batalaka. La reine de l'internet. Manike azobunda mpona makambo bato mosusu bazwaki na ndenge moko boye, basense moko boye. Maa na bafanatike ebele, baangele Mulanga na Washington batalaka ye, badominique Bilonda. Mais Pacho, okolobela biso na kipacho, bato balingako na kipacho ere ozokende na kipapa chéri, bafani na yo balinga yo na kipacho na yo wana, oyo perdre bango mpe. Donc Ken mpe na balado ala news te, mais anga créé. Non, omoni te, Manike, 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 tokende na ndenge ya logique. Pacho, bato mokili mobimba eyeba ye na kipacho RFI, moto moko boye aimitaka Zakari, mais koya pembeni ya papa chéri, ozolata identité oyo bato bayebela o nango. Ken, na comprendre eloko mo Pacho afacile, aza na facilité ya koimite bato. Soki akangami kaka na yo, azwi mama. Babenga batuninga mpo na ye, babe yango ye nini, yango akoma leki ya JB. Donc aza facile ya corrompre. Ya corrompre te, ya koimite. Ya koimite. Ya koimite. Omonaki makambo asali ya jour wana na festival avec beaucoup, na festival avec beaucoup, Pacho na papa chéri Manike Zela, Pacho na papa chéri. Baimitaka moto oyo so Pacho aya imite papa chéri, c'est que imitation wana, c'est bien. Tande Pacho afandi nde bolingaki ndenge azala liboso, ndenge afandi siko charisme bongo. Sikoyo namona ye Pacho na papa chéri na festival ya papa Wemba wana na Matonge, mais faut Pacho akota couloir, papa chéri liboso agangi malele, omoni charisme, abendi charisme. Balado. Jonathan Kadima, mais yo mpe fotika osolola na momi wana azofingaka bato na tour de bainternet. Babi Chacha Dokolo, vrai chéri Chacha Dokolo. Ah, Dokolo Cha. Dokolo Cha. Wana madame asalaka na loyenge, mais biso moto tomoni. Madame. Wana madame, no, wana madame. Ya yo. Eh te, madame nanga ya. Obenge madame, babengaka madame na nde madame. Yaka madame. Mayala bamadame. Bamadame. Baconstance Bakwela bamadame. Netika ba Elizabeth Mayangi mpe madame. Nzambe ya bamadame. Daya aza nzambe ya bamadame, Elizabeth Mayangi nzambe ya bamadame. Kuna kuta oleka te, oleka te, olaki ndoki, olaki ndoki wana, oleka te. Josue Bimbo, balobi mpenza babi Dokolos cha cha cha. Mais Pacho azolela Chacha Dokola. Te, aboma moto nani? Pacho mwana soki asengi pardon, olimbisa ye. Faut avoir le cœur de yango mpe tozosengela Karine pardon epa mwaso d'amour. Nauti oboya yango tout à l'heure na émission, mais nayo réfléchir, tosenge pa likambo asali eza moke. Tala likambo asali. Manike, bato balanda biso ebele, toya bazoba te, tokosote mbala moko te. Tosengeli Karine pardon epa monstre d'amour, tandis que Karine asengi nanu Fali pardon te. Babandaka nao pardon epa moto oyo obandaki baproblème. Il faut abanda nao kosenga nanu Fali. Il faut nanu Karine senga Fali pardon, après biso bandi osengeli pardon, parce que likambo osali vraiment okende loin. Mbala oyo oke mosika, Fali akipaka na ye te. Biso bambwa nde tolandaka, ozo comprendre. Mais oyebi ke, zela, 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 Manike, oyebi ke Pacho na Sele oyo babunda, okenda kuta bagarre te na Bandal, bagarre. Babunda te, Pacho abeta Sele oyo, eza bitumba te, eza bitumba te. Amuteketa ya solo wana. Omuteketa abeta Sele oyo. Babunda mpena na couloir oyo décembre. Gabaga. Bagarre. Oyo vekester nde babagara omo. Voilà. Babunda pena. Oh. Nde toza boye, il faut toyeba korespecte. Kolora pembeni basanga liboga. Très bien. Tomona pete vie na ngai ya na ngai te wana bino bozalaka na bavie bango te bakomaka bavie yo mpe. Bango bakoma Gloria. Gloria akomaka likambo te wana vie na ngai, vie na ngai. Manike, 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 bino mibali na bino nyonso akala bakosalaka bavie na bino. Oyebi ke Laura na yo comprendre meme misolo nayoka na nzoto ya Gloria Olangi, meme misolo nazoka epa na ye beti nanga keba. Solo wasola na yele boga te nga nayebi te. Po balobi Gloria limbele ya liboga makasi. Liboga wana aza ne kaka aza nga na bavie na nga depuis la zamba. Donc eza azalaka bavie na bino la samba wana soka bavie na bino la samba na bibongo pourquoi omoni ye ro nakoloba so te kasi keloba ko toloba ngai na boye sans vous mentir ngai na boye maison mère na bando okenda okala ava kuna losimba micro na ye mosusu na tia mosusu baken bamanike ba rfi aba bayo omoni nandokela zamba kala naomona baleboka baza ebele ta wenge. Leboka ye mpe kala zamba kala mingi te eza pa kala te. Kala ane nini yo koloba po kala kala comme 2008. Kala te parce que yo na eza sika pa eza oui kala. Kala te. Eza kala malelo mo compliqué na. Ala new kam ya makambo ya musique na. Eza problème te yo pe yango wata tiki na Angola. Te Angola na otonga. Angola. Muteketa atonga nga mpe naotonga na idéologie nazotonga. Ya kosexpose eza ngai ntango pauvre Babi azalaki nga mpena koapproche bamusicien mingi ezalaki mpasi parce que Babi azalaki so na approche musicien aofinga musicien wana apo musicien na kimi ye moko yala bongo yala bongo. Na mikolo okokendaka nola samba. Obetaka tout. Bamusicien studio biso mo totongi na lopango na biso kutu totongi kutu podium ya kano ndenge wana batie elongi ya Fally monene nga na okenda koanvie na bandako bato. Manike eza no buledo ka Fally. Nga na nga buledo. Sikoyo yo olingaka kaka kokumisa JB kaka na Fally na mipupa. Oh, nalingaka kokumisa JB parce que papa chéri ntango Babi akufa, papa chéri d'abord azalaki idole ya Babi. Babi abanda kokumisa papa chéri, Babi azala idole ezalaka JB. Bolingo ya baninga ezotambola papa chéri aoyemba Babi aoyemba Sadio Kongolo papa chéri asimi. Concert asuka Babia na Kini avake na Angola ayembaka Babia chanti JB Mpiana. JB Mpiana. Ah, oza. Yango donc idole ya Babia ezalaka papa chéri. Idole ya Babia banda remarqué neti Kofi olobaka mwana quartier la te, mais c'est comme si Kofi olingaki pena te. Te Kofi nalingaki mingi te mpona bakana. Mais Manike, Vera apesa bato tu baleka ye bongo kende kuna apesa mpe nzembo. Tokoki koboya ye te. Akopesa mpe nzembo na cadre ka ya propre Babia Soko. Apesa nzembo tia quartier la te, bato tu baleka na quartier la te. Nzembo na na posa nzembo. Okeka ozango opesa ngo prince ayemba ngo. Apesi kuve nzoka nzembo. Yo kokeka na cadre ya Babia. Denjo aza porte parole. Mais Chokoro asala makambo makasi na quartier la te. Kasi na konti Chokoro bapesi opesa ngo prince ayemba. Yango na raison. Kasi kosamba bongo okende. Tokemo flero ebisi vie apesa nzembo opesa ngo opesa prince ayemba ya na kati kaka ya bato batia basi na ntina na kati ya quartier la te. Mais idole ya Babia. Tobenga JB, tobenga JB, tokosenga nzembo wana na balle de match. Babia mpenza azalaki so papa chéri azo donc idole ya Babia ezalaka JB. So abana omona JB lokola nzambe abana bamani. Bino bobenga akokomisa message mbala moko pacho charisme azoloba te. Yango omoni Dipepe Ngwisani, Dipepe Ngwisani. Mais naka JB abimisi badanse moko ya sika mikolo mpe na toke baconcert. Yango Dipepe Ngwisani, yango nalingaka JB mingi, nalobelaka plus JB na Fally. Danse moko azobeta. Opose question, bazopesa bino réponse, bozotia boye. Yango nakumisaka mingi JB parce que azali idole ya bato. Fally towuti ne quartier la te, nakondima te naosimba micro. Et puis Fally na Babe banda kokopere bien parce que Babe ntango na bauti Olympia baye bazwi Fally na kilindako mbala liboso baprésenta Kofi Olomide Fally nzambe azoka Kofi aboya Fally abi ah misi akonda boye ya moke boye misi nzoto mike boye. Ozo comprendre, tofai na bureau Babe akoti abi vie na minute oyo oza na temps ya kopona misien te, nga nayoki ye azoyemba bien, azobina bien. Toza na concert samedi, concert wana eza na Stade de Martyr, eza grand libulu. Donc na minute osama aza te, moto aza te, tozoluka bamise te, ko bando ponela so bamise. Depicho place Babia na Depicho babunda mpo Babia okumisa Fally. Depicho aboya. Depicho aboya Fally. Bitumba na kati ya biro, nga na telemi na zemi nanga monene, na otala esinga Babia ya tokende abia oyo. Wana zemi ya nani? Zemi ya Prince. Bauti Olympia te, ya ana te, bauti Olympia, bamisi bakima ata. Moto ayala Fally na Quartier Latin eza Faustin Diata. Faustin Diata moto ayana. Depichu alingi Fally te, alingi Fally te. Babia mpe alobi etumba eloko nga mpe na toyokanaka te, nga mpe ye. Faustin Diata azwaka Fally na Tala Latin. Ozo comprendre, c'est ça. Moze Mozino personnel nani misemo aza bafali komi nani auti ba JDT Emani aloyemba orchestre ndenge orchestre moko na Fally pa ya ve Moze. Fally asala nzembo moko boye, Baluba na Bakongo, asalisala mpe succès. Wana beza danse ya Papa Chéri ya sika wana. Mbongo ya wara, mbongo ya wara. Chibaki aza wana atrahi Ken. Oh, atrahi Ken ndeni? Oh, Chibaki atrahi su Ken ndeni? Chibaki songe. Atongi nani yango? Atongi suna. Nabeka soki asali nkombo na ngai toyoka nzoto bien te, nayebi te na trahi ye par rapport à nini, yebisaka na. Babi okendaki pa ya journaliste mo asali site ti obino Ken mpena afutaka bino te. Sikoyo ya koma afuta ye, ajo wana koma afuta. Wana bajare nango omoni nga na complexe ya mbongo te, na complexe te, mabe complexe. Makambo ya Jubeki na batoto wana. Ama mosusu mambo ya toto. Toyoki lisolo na bango te. Osomona nga de na site mosusu. Yo na Mosaka bowelani. Mosaka baye na mwana awa, Mosaka mabe, Mosaka awanga na mwana yoka na mwana bana poto problème. Mosaka akomi kofingela ngai. Mosaka, ngai naza parent, mwana botela nga, mwana na ngai bafinga bakomafinga koko, bakomafinga na 60 ans. Mwana na ngai yeyo Mosaka, mwana ozowanga na mwana vie, naloba te, okoma finga na nga nde olingi nga na répondre na ngo te, mpo yo kobota na ngo ngai na répondre na ngai yo te. Mais je suis désolé, parent awanga na Mosaka kobotanga ko. Naja Mosaka kobota. Na ndenge normal ekoleka te. Manike aza neke mokolo te. Opesa Mosaka age nini? Manike aza mokolo te. Mosaka asaleki ba 50 ans. 50, 67 ans. Près de 70 ans. Près de 70 ans, ça veut dire donc. Nani ana près de 70 ans? Abi Mosaka près de 70 ans. Mosaka. Petit abengaka vieux, abengaka vieux, abengaka bango bavieux. Mosaka aza mokola de la forêt. Abengaka bango bavieux. Mokola Papa Chéri. Abengaka bango. Olobi nini? Olobi nini? Oyo Mosaka aza mokola Papa Chéri, mokola ya nani? Nakokisa 40 ans. 40 ans, mais Mosaka peut-être akokisa ne ka 50 ans. Est-ce que Mosaka, toi, tu es né grandi à Kitambo, oza mopayo, oyebi so nde toprésente bato. Koprésente moto. Nous sommes nés grandi à Kitambo. Kozala. Kodiscuter mingi te. Yango natuni question, bino bopesa Mosaka 67 ans. Mosaka azofinga Sideji Mampata, donc oyeba kofinga ye te. Mosaka Blanchard afingi Gabana, afingi File Basele, afingi famille ya Gabana mobimba. Ndenge azwaki micro na tie Gabana, alobi nde amoni nga mabe, nalobisaki te. Fi mobimba Kitambo balingaka ete selon ye Kitambo mobimba, ye na Saisa baleki bato tout l'impact ya Kitambo. Nga mpe na osepela nango te. Mosaka aza responsable. Avant de réagir, bandono finga ye, aza mwana moke te, bacritique vi na ye. Azofinga ngai, ngai ntango azofinga. Nayambaka na émission, nakoloba nde Mosaka alobaka, ye alobaka boye, susi na ye eza ke mwana na ye komone Blana atiki kotambola na nkombo na ye Blana Mosaka. Ozo jalousie na mwana oyo boti, mwana yo ya liboso mobali. Aexplika nini mpo na ngai aloba na ngai? Pekisa Prince Babia atika kobeta miziki, déconseille ye, tinda mwana na classe, atika kobeta miziki. Selon yo, bolingi mbongo trop, boza assoiffé argent. Bon, je te réponds aujourd'hui. Oh non, répondre Mosaka. Babia, Prince Babia aoyemba mpo Babia komona bango bandonga, ndonga wana eza ndinga. Leki ya Babia ayemba, leki ya Prince wana mpe ayembaka. Te, Manike, ezela soki Héritier abimaka na age ya baprince te, nde lelo Héritier aza na bamalanda ngombe ebele baolanda Héritier te. Jamais. Nayebisa bapacho na bio, moni mouvement oyo bino boolanda, nga mutu nayebi yango bien, mpo eza mouvement ya master na nga. Master na nga wana mpe oyo azwa ye na age ya kimineur. Kutu Papa Chéri azwa ye mineur ya 15 ans. Siko ere bino booloba prince wana efatika nanu ndule siko. Seke bahéritier baza ba mauvais exemplaire. Moto soki aza na talent na ye, meme talent balo. Français, héritier alobaka mosaka, yo olobaka yango. Bill Clinton Macintosh akota maison mère na nini? Na age nini? Ba 15 ans. Français oyo héritier alobaka mosaka, yo olobaka. Mosaka aza ingénieur, en même temps aza professeur. Aza ingénieur te, aza ex joueur. Aza ex joueur. Anobeta équipe moko. Roger Nalunde aza. Aya diplôme te, alakisa biso yango na télévision. Amuta mbasi azo na télévision. Mosaka ndenge aza wana par rapport à image, ye aza kose comparer na papa Lutumba. Elongo atelemela yango wana papa Lutumba. Te, na baproverbe Mosaka makasi. Papa Lutumba. Aleki papa Lutumba te na baproverbe. Papa Lutumba, baproverbe te. Papa Lutumba aza poète, aza poète. Aza muta proverbe te, aza poète. Proverbe. Na République démocratique du Congo, tona poète moko. Papa Lutumba aza na aza poète. C'est un poète. Aza moko na Congo, na RDC toza na poète moko, papa Lutumba. Ye alobaka, aza porte parole. Moi, pour en tout cas, papa chéri, excuse-moi, na tutoye Mosaka te. Nayebi ke ozwa lien ya émission, na tutoye Mosaka te, mais moi je préfère Roger Ngandu que Mosaka, parce que Roger Ngandu, il peut signer les contrats. Là on signe les contrats, on n'a pas besoin de porter, on n'a pas besoin de poète, on a besoin d'un stylo et comment lire les contrats. Kabosh, avoir. On comprend. Alors la façon que non, moi je vois votre Mosaka là, il n'a pas la caboche. C'est pourquoi il refuse. Manike, bopanzi masanga yo comme so comme na kambo betaka boye. Azoboya mwana na ye oyo ya. Ba Manike, na ndenge mabe te, para na para aza na ndenge akumbela ya mwana ye. Peut-être. Mosaka mpe akozala na raison na ye, alingi bana na ye bamene même vie te na bahéritier, bamene même vie te na babebe Tianda. Na héritier fille na ye bonga. Peut-être papa bebe Tianda ayedikaka mwana ne mabe, yango abimisaka ye na musique avant. Peut-être baparent mpe ya héritier. Bon, nayebi te par rapport à conception ya Mosaka. Olobi na baage ya mike. Nzambe ya musique ya monde entier. Papa abeti Zénith na age ya 32 ans. Michael Jackson, Michael Jackson, grand prêtre, grand prêtre Jackson Michael abanda musique na age nini? Michael Jackson. Tolobi selo conception ya papa ya motu, papa na ye aboyi. Alingi mwana ye atanga, bi mwana ye akosala po abi asalaka makambo ya menuiserie makasi. Afutela classe. Mwana sikoyo azodéclarer boye, mwana alobi boye aza déjà na 5 bana oyo asi aboteli Mosaka komi bakoko. Bakoko wana ezosenga mpe balia, ifo ye asala. Bambiaka te. Ayebisanga en pleine émission, alobi, ayebisanga en pleine émission. Mwana nga aza age nini? Papa 19 ans. Mais mwana wana aza age moko na héritier te, oyebi yango te? Aza age moko na héritier te, aza age moko na héritier. Petit na ye. Mais sikoyo Osaka aza deya majeur. Mosaka, tika na omona deya koli. Moto ana bana 5, moto ana bana musique. Afutele classe nde bango baoloba. Abinanga lora papa chéri, atala émission, abi namoni émission, mwana mais so mwana alingi musique, otika asala ata ina, alobanga. Ayemba bien. Akomisela ina bo okende classe, asi akomisela ina ya bo okende. Grand parolier pete yango. Kasi atika na ye mwana, déjà azwi mapapu, fo tika mwana muteketa. Manike, Laurent Chano konda boni. Likolo kutu na ngai, kuna ngai akonda, tala moko nde kongo. Dimanche kuna azali na marche kuta ya babengaka to baanniversaire, azana te, ezali na piscine na place tokenda na sali bamarche makolo banasinga ye monene. Yabaka biloko wana te po ya monene. Te, mwana. Yo moko olobi akondi, yo moko olobi abangaka so biloko. Bato vertige. Muteketa, retirer, rectifier parole wana parce que Zela, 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 Jubeki, zela. Na comprendre sikoyo tosola mabe mpo Pacho aa na bavertige ya mipende ya Lorasu. Pacho ako komona mipende ya Lorasu, epese bavertige. Pacho aa fragile trop na mona. Kena kaboli Lorasu na Pacho. Po mabe koti, primis mpe ezomelama te. Pacho, fongolako, ezomelama te mais. Ebongo premisi yango, papa chéri, eza ya échantillon. Kasi. Ezomelango. Eza ya publicité. Seki après émission Pacho amelane bien ya mosusu. Amene bien mosusu. Tika, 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 tika. Achange yango sango maliki. Bana do bana fania. Charisme kaka. Poko linete azusi ko linete atia otalaka nene mosusu. Bango nakei nanga bana poto bayo. Okendeni biso ofandi. Bofandi no ofandi, bofandaka boye, boyoki ofanda ata bokende kuna lobi kokanga, bokotela Pacho makambo, bolandisi ye mwasi wapi, bolikisa Pacho mwasi. Te, biso te, ezalaki biso te, ye moko. Ye te. Il est. Ake toilette. Pacho kolingela, Pacho aza na mwasi na ye, kolingela ke basi. Olobi nini? Yaka, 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 yaka. Ye moko. Mwasi aza ya nini? Biso bofandi mwasi kobinela ye mosoakrake Pacho. Amonaki ye na papa papa. Azotuna Pacho na bana combien azwa bango en charge. Azwa bango commissionnaire. Atrake à mort, atrake, azwa ya charge. Amonaki na charisme papa chéri, papa chéri, banado nelobeli mibali, mibali, papa batuna Shibe Mpiana, est ce que mibali nyonso bakokana? Nelobeli neteleme. Manike baafute mbongo oyo Pacho alepa papa chéri. Aobambango sikoyo, aobambango sikoyo na podium. Pas efficace dans la presse. Pesanga na se, bamona te, bamona te. Pesanga na se, nga nasengo mwa transport ya se na ngai. Pesanga na se, kolanda bango te, pesanga na se, bamona na bango te. Okwesa papa chéri banado. Okwesa papa chéri so opesi ye te. Biso topesaka, okese ekabaka, esebg ekabaka, okese ekabaka, esebg ekabaka, esebg ekabaka. Apesinga 10 $ na futa transport, nga asenga ekuta. Esa merci pas papa chéri. Merci en tout cas Pacho RFI, merci. On a bu en tout cas. Eloko mpe na ngai naloba, écoute, écoute d'abord, eloko na ngai naloba en tout cas, baya na biso, biso tokuti bino na mosala. Ngai na nga mama, hein? Mais tokuti bino na mosala oyo ekomi oleka centimètre. Arrête ça, ça va trop loin. Bon, Manike, mpona kokata mwa moke, ngai na kosenga Senti vraiment na mibali nyonso Karine abimaka na bino te. Zela, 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 zela. Omoni makambo oyo tu, makambo oyo tu, mutu omoni makambo oyo tu. Zela nanu te, makambo oyo tu. Zela, balobi Elizabeth Mayangi, babi madame, balobi na Kwamvuvu azolanda biso na États-Unis. Ya nanga Angel Muswahili, yaya alataka pena coupe mokuse, mwasi ya Manike, Manike. En tout cas baipupette, pardon, bayisa centimètre, tika Sandra Muluba dit à centimètre d'arrêter ça, ça va trop loin. Karine azalaki na parquet lobi, ça va trop loin là, ça va trop loin. Te, Manike, nga na osenga centimètre, centimètre oza impoli makasi na sens ke lisolo abongo koka babimisa yango te mpe na soko aze ko amérite respect. Eza te kozwi, ozwi conversation na yo na mwasi na yo oyo azoloba ba n'importe quoi, ozwi otindeli les news mpo bapublie, mais non. Otika mpe na babon souvenir ya Karine, bopasa mpe babon moment. Te, tokotela Karine te. Karine aza impoli, mais balangage mosusu eza balangage ansese moko awaze ko alata ya saleté aza te. Déjà eyanga naokaki conversation ya Senti na Karine ya buzoba bongo esala yenga bien te. Etake Félix Wazekwa aza intellectuel, bakoexpose Wazekwa boye te. Omoni lelo so Karine ake makala, nga na okende osenga Wazekwa pardon jamais, nakende osenga Wazekwa pardon jamais te, nakende osenga pardon jamais. Bokoexpose leader ya monene neti Wazekwa bongo te. Mais Karine, pourquoi akobanda otonga baleader ya minene bongo? Seke papa chéri atiki otipesaka litoi. Comme nga conseil na ngai napesa, comme conseil na ngai napesa, conseil oyo: soki olingi mpe mobali makasi, kopanzanaka panzanaka te. Eloko ebomaki ye bolingwa Senti, et puis Senti aza ye ya mo bayebi makambo, donc amipesi vraiment, nzoka nde Senti akili na intérêt. Senti ayaki bolingo te. Nazali koexpliquer bino depuis kala, Senti ayaka mission. Yo so mona mwana 19 akende olinga mwana mwasi ya 38 ans, mwana mobali ya 19 ans alingi mwana mwasi ya 38 ans. Karine aza mwana 81, sikoyo aki olinga mwana ya 90 quelque. Non, eza mpe bakindoki, eza bakindoki. Mutu oyo aza lokola mama na yo, mutu aza lokola mama na yo, moto aza lokola mama leki na yo, eza mabe, eza malédiction komona nudité ya moto apisageke yo. Zana explique yo, tala o omoni mobala liboso te, zela o zela, zela. Omoni Karine baje alinga bana mike banda kala, azala azwa maboko ya petit na biso, petit Pitopale oyo akende États-Unis, petit na biso Hervé Peti. Eza makambo na kobeta te. Petit na biso na États-Unis, napesi ye bambote. Mais alinga abebisa mwana na biso, azalaki na mwana moke, ozwaka misapi na ye, tokoloba yango te, voilà. Bon, ça va, quel piana? Pardon, na défendre vraiment. Abandaki kolinga mpe abebisa mpe Crisco. Crisco. Crisco, soki nga naboyaka Crisco te, surtout Crisco. Crisco palala na chambre na ye 4 jours déjà. Ti na douche. Crisco aza cameraman na biso ye wana, mais alala na chambre ya Karine 4 jours. Lokwa likambo mosusu. Alala na chambre na ye 4 jours. Lokwa likambo mosusu. Prince anasa be Prince Babi esui mais. Yelango esui. Yelango esui. Prince Babi aye akoyaka na piège. Prince Babi aye. Na nyonso bongo olobaka na miso, na nyonso bongo olobaka no Karine apiégaka mibali. Ndima ya Prince olingo. Nayebi ke Karine. Yo nga nabangaka mutu te na vie nde nazalaka. Est ce que Prince oyo oyebisa? Prince ayebisa nga makambo ebele, oyebi yango. Ameka ye modèle nyonso, Prince alala na Karine. Bino mibale, zela, bamibale ezalaka soki likambo ya Prince baboyaka eke Prince akomaki mwasi aleke cu aboboyi, bakanga bafoto babina na Kristo azwi mwana mobali, azwi tatouage Leketie abandaki kowanganaka azalaka pédé, abandaki kowanganaka azalaka pédé, mais bato nyonso bato tozala pédé. Asenga ye esui na douche, nga na boya. Ayaka olala na frisi na ndako ya. Azotambusa na ye. Natambusaka na mutuka, alalaka na hotel. Nalakisa foto yo, nalakisa foto na yo ndaseketu. Naosale nini? Naosale nini? Ekosopa. Natuna question mokende: mpona nini Crisco mwana mobali, Crisco mwana mobali abeta tatouage ya mopende? Wana tatouage. Akisa pantalon. Yena Karine babeta tatouage ya couleur moko. Ya dessin moko. Merci à Maman Sheila Ntambwe, merci à pas mal Tchele, merci à Mouy Kabansea, merci à Alpha Bokole, Rossa Bangala, Yaka, yaka, yaka. À Paris. Merci beaucoup à Rodeli. Okena biso te, okena ya Manike. Rodelin. Seke Manike oza lesbienne te, zela. Manike oza lesbienne te, tika ye, tika te, Manike. Oza lesbienne. Ozola na ndeni. Seke Manike yo oliaka boro. Ya solo. Seke yeke bebe na yo, wana bebe na yo. Manike aliaka longa shu. Alors merci à Maman Nicole Lucas, merci à Eva Chimanga, merci à tous les gens qui ont regardé à travers Guylaine Agrippine la Congolaise na Hollande, maman na Die. Voilà. Alors, Merci. tokomi na suka. Voilà, tokomi. Merci, tokomi na suka ndenge tosolola. Merci na batutu, merci na batutu babi jo na nga Raoul Mulobo, tour d'Europe kala mingi te, mbongo ya garantie Afrique sino aya esu te. Donc naza na Kine, palais déjà ke nazwi nga palais na GB.